Nde bino moko bosala nao nini de son vivant? Ale ya moto akufi, bino bozwa mbongo bapesi mpona baobsèques, bino botyango na compte bloqué. Non, c'est anormal. Bongo bosala mbongo yango nini? Ezalaki mbongo mpona baobsèques, sikoyo botie na compte bloqué. Mpo bino sikoyo bozalaki déjà na mbongo oyo famille esalaki cotisation nango oyo ezalaki kunda ya Dadi. Ezalaka te. Ye maa nano naza motema mabe. Ndoka badadi aza motema mabe. Vendredi apamba, lelo dimanche bakende koboka mwasi mowei libanda. Abe aza na mbongo kopesa maa Gisele te. Na 40 $ mazi atikalaki nango nyonso bazwi. Ezalaka te, babwaki ye libanda. Biso tema tozaka, toza quartier moko nde tozwi, tomemi epa na biso. Mbongo nyonso 15 000 $ bapesaki yango leki ya baya Dadi ya mwasi Nanu Dikambala. Moto asali baobsèques, organisation, bamakambo tu, c'est Nanu Dikambala. Mama Gisele yeyo, tokundaki Dadi lobi. Mama Gisele yeyo aza epai ya bato, aza epai ya camarade na ye. Kozwa na libanda. Bazwi ye na libanda puisque babwaki biloko nyonso. Ekoma ntina niveau bobengana mwasi na ye mama Gisele. Bato bando kasi eza eni, mais eni ya bato te. Eni eza lokola mwasi ya mibale oyo ya Dadi oyo abanda mpo osala émission wana oyo ndeko naesaki émission etu consort. Bana, botala bana ndenge balali, botala ndenge bana balali. Donc eza pasi, eza mpenza pasi. Tokundi Dadi Dikambala lobi. Mpona kolobaki mobali moto kofuta ndako wana aza lisusu te. Garantie nyonso mpe ya 1000 $. Est ce que 1000 $ nde esala survie ya bana wana nyonso oyo atikali na bango na oyo ya moki wana ya bebe? Na miniti oyo aza na mbongo ya garantie te. Garantie wana eza kuna, eza soki 1200, soki balingo 250 oyo ya mwa oyo bakonsomaki mois de février. Soki bakati mbongo ya bafacture bazalaki nango ya courant, ya mai, balongoli le reste, etika biso mwa pe 700 $. Bakabola yango na bana Dadi na Dati. Ye azwa 300 $, 350, azosala yango na maboko, ata 10 fois ase retrouve nango te. Sikoyo ya bino bootya bango libanda mpo baki kofanda wapi? Bamosusu oyo babengani ye te, balobi eza déjà kobengana. Oyo kobengana moto elakisi nini? Depuis pourquoi bozeli moment oyo te oyo peut-être apema nanu mpo garantie bango eza nanu? Ata mpe bayera yango ese bayera yango ozalaka zoba. Moto akufa mobali, papa ye atelemi, donc soko piaka mbongo te, nabengani yo, non. Noleka papa ngai Gisele aza camarade na ngai. Ngamona ngai na moya ye kobenga ngo Ladi, yaka nanu kuna. Bandeko ya Dadi balobi nini? Bamisi biloko nyonso ya ndako. Balobi nini? Oyo falo bima na ndako awa mpo ya nini? Bakuluna bazokanela yo, bayeba oliva peut-être 25 000 dollars oto baya kokota. Mais sikoyo na eta oyo botya ye wapi? Alela mobali, akoma batraumatisme boni boboma ye mpe mpo ya bando okanisa. Tala sikoyo bando okatika moye bacharge, molimo ya Dadi efanda na kimia te. Ya mwana wana beba bando olela, bozomona c'était pas le moment. Ils ont mal fait depuis l'organisation des obsèques na ti sikoyo ebimisa bango rendre famille ya bango trop ridicule. Bomona Fatie Kembi azobanga Kembi, attention. Kobakisa mikolo naumela na se yango, natuta tolo te, yango nasala fière te o na loboko na ye ya nguya, yango nyonso ekoki ae ae. Na nguya na ngai te o, na bolingo na yo Nzambe, yango nyonso ekoki, yango nyonso ekoki o. Mpona nyonso oza kosalelanga, esengo nanga ekomi loyembo, naye kokubisa yo. Mama Kolo Yesu, Kolo ya bomoi nanga, nakumisi yo mama, bolingo na ngai. Ya motema, Nkolo ya bo okotanga mosika eh, eh. Mama, Nzambe ya borfelin, mobali ya baveve, yaya, bolingo na yo na motema na ngai ekosila jamais. Tant que je vivrai, nakobanda koyembela yo, kokumisa yo bomoi na nga mobimba e na mokili oyo. Yesu na ngai, namoni moto te, moto te oyo akokaki kokufela ngai ye, bonga nazwa bomo. Ata papa na nga akokaki kosala ngo te, mama na nga kuta koboya na ye. Oui, c'est vrai, Yesu okufela ngai, opesa nga bomoye, nayembeli yo mama na yo, yo Nzambe ya bomoi na nga, maya miso na ngai esengo, kobama na yo, mosantu na lola, Nzambe ya bomoi na nga, bomoi na nga. Exemple TV Kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bos'abonner, bos'abonner na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bos'abonner ebele hein, na chaîne YouTube. Exemple TV Kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Il y a pas de lignée, il y a pas de nzela. Poso na misuni nyonso, susi emema ye. Baresi baza na biso na lelo. Ah, baresi baza. Exemple TV Kitoko, rien à dire. Voilà, très heureux de vous retrouver encore aujourd'hui sur les plateaux de l'émission Parlons-en. Je suis Grâce Luzo, le garçon des gourdes jeunes sans microbes et jamais infecté. Garçon bio et bourré des talents veut dire que bourré des talents veut dire que garçon bio, c'est moi. J'ai dit bonjour ou bonsoir à toutes les personnes qui nous suivent en ces moments. Vous êtes partout dans le monde. En tout cas, je vous salue, je vous salue, je vous salue, je vous fais des gros câlins. Là, je profite de cette occasion pour remercier aussi nos sponsors qui nous suivent, qui ne cessent jamais de nous soutenir. Là, je pense à Yannick Chamba Godson, les sponsors officiels numéro 1 de l'Exemple Télévision. Pourquoi ne pas faire aussi un clin d'œil à celui qu'on appelle Malik Arafat, Malik Arafat, Arafat et ba Malik. Wana ba nazotanga eza ba sponsor ya Exemple Télévision, ba sponsor ya émission na biso Parlons-en. Je fais aussi un coucou à celui qu'on appelle Iguette Kamanzi Motima ya Gilio Mwanamputu, n'est-ce pas, invité nanga, voilà. Gilio Mwanamputu Motema ya Iguette Kamanzi. Pourquoi ne pas penser aussi à Lema Mabidi, à toutes les personnes qui aiment Exemple Télévision, en tout cas, je vous salue. Pourquoi ne pas faire aussi un clin d'œil spécial à celui qu'on appelle Roger Mawanda depuis la France, précisément Nakati ya Rennes, sans pour autant oublier mon caméraman qui est derrière la caméra, oyo azosala que bozwa image ya kitoko boye. Alors, pour aujourd'hui, dans notre émission Parlons-en, tolobela deux sujets, dont le premier est affaire ya Dadi Dikambala après sa mort. 2 jours kaka na se ya mabele, babengani mwasi na ye, batie mwasi na ye libanda. Et puis le deuxième sujet oyo tokolobela eza bongo likambo kaka ya bacombattants, ndenge babetaki na ti lokole. Tomonaki mpe video mosusu, Ken mpe nazokima mbango, nayebi te bacombattants ngo balingi nini. Donc là, sans pour autant tarder, je suis avec mon invité dont j'ai dit bonjour, Barezi Baza, messieurs les journalistes. Voilà, bonjour Grâce Zolo, bonjour à tous les abonnés. Il y a Exemple Télévision, Eric Nice, je suis là. Donc mon numéro, c'est le +243 82 14 27 195. C'est mon numéro, appel le plus WhatsApp. Soit carrément vous m'écrivez sur ma page Barezi Baza officiel ou soit Belom Barezi Baza, c'est seulement sur Messenger pour le message. Eric Nice, écris-moi, ça me ferait du bien. Donc, ou soit tu m'envoies votre numéro par Messenger. Nous allons se communiquer. Je disais déjà merci, grâce mm -hmm. d'avoir pensé à moi. Voilà. Merci à tous les internautes, merci à tous les abonnés de Exemple Télévision. Mm. Donc, vous qui m'aimez, et puis sur ma page Facebook, Barési officiel, allez-y aussi encore maximiser le taux d'abonnement là-bas et abonnez-vous massivement sur Exemple Télévision pour être mieux informé. Grand merci à notre Dieu qui a permis à ce que nous puissions être là aujourd'hui. Donc, beaucoup de gens sont peut-être décédés, beaucoup de gens ont rendu l'âme, mais Dieu nous a encore permis ces souffles de vie. Alors, grand merci à Lucas, il est le sponsor suprême et notre sponsor officiel, Yannick Chamba. Chamba dont je lui salue, puis je lui dis déjà bon début de semaine. Motema Clarisse, un moment social, et puis à mon papouche, mon papa, mon tout. Jules Monamputu, ya Huguette Kamazi, Mama Huguette, beaucoup de respect à elle depuis le Canada. Donc, merci à toi d'avoir pensé à moi. Les questions sont voilà. Comme vient de dire Barési Baza, en tout cas, je vous encourage de vous abonner massivement et puis de ne jamais cesser de repartager nos vidéos pour que nous puissions être suivis partout dans le monde. Voilà, comme j'étais en train de dire Barési Baza, il y a Dadi Dikambala, bakundi vendredi. Au départ, le jeudi, makambo ezalaki non déjà bien été avec la famille. Ba podium oyo toyebi ki bamesana kolelela yango, bacomédie ezalaka ya minene makasi, mais tomonaki podium wana ezalaki mokie makasi. Famille bakamati, bazwi mbongo, batie na compte bloqué et tout. Tocomprenaki te qu'est-ce qui se passe au juste. Selon toi, ntango oyokaki likambo ya bongo, étant que monsieur le journaliste, tu t'es dit quoi au fait pour la famille de Dadi Dikambala? Ben, en fait, c'est une histoire de famille. Mais vu que nous, nous sommes là, la presse, et puis étant analyste aussi, nous allons essayer un peu d'analyser ce que nous avons vu. Voilà. Donc, c'est là que je pourrais dire quoi. Premièrement, la famille de Ya Dadi ont déçu plusieurs personnes. Les comédiens, y compris quelques membres de la famille biologique, en peu bon. Voilà, parce qu'on avait vu les comédiens. Ils appellent la la famille. Vu bah moi, oh famille, ils ont ça là peut-être c'est ça bango te. Bah ça nini. Bah se retirer. Tala kama kama na musika kwa bino bolingi boye. Bino nde bolandela makambo nyonso. Premièrement, ba décevoir bato makasi. Comment c'est possible mbongo bapesi mpona baobsèques, bino boki kotia yango na compte bloqué? Tobanda nano na côté wana. C'est absurde, c'est inacceptable. Comment c'est possible mbongo eza mpona baobsèques? Parce que Dadi Dikambala azalaki artiste ya mokie te. Aza éléphant. Donc icône nde tomona bapapa oyo na bamusique, nde tokoza bapapa oyo na musique, na ndenge bathéâtre topesa mpe baya Dadi. Parce que barôle na bango wana bande kojouer bavantard wana, à part ebale mondial nde papa Masumu alobaki, et puis bamonaki Mundori ya papa Mundori mpe akeye, et puis ya Dadi lisusu baoyeba te motu nini bakoki kozwa. Est ce que peut-être kokozala Pierrot Ndombasi, kokozala Bongo Manoka to pour remplacer moko ya bongo? Donc la famille déjà, lelo janga aloba yango nde tobotamaka boye, okomi personne publique na bafamille na biso, bakanisa lokwa tobonga, tokomaso mpe ndenge nini, or que bayebi te peut-être baeffort na basacrifice nini peut-être tosalaka mpo tokóma peut-être oyo tokomi lelo. Elingi koloba te ke motu wana ere bandaki kobela, sensibilisation nini oyo peut-être famille biologique esalaki après famille artistique to bafanatique to apport peut-être ya maman Marie Olive Lembe. Bon, excusez-moi, vraiment, je suis un peu grippé, puis j'ai la toux, mais je suis dans l'obligation ya kosala biloko ya émission. De bino moko bosala nao nini de son vivant? Ale ya moto akufi, bino bozwa mbongo oyo bapesi mpona baobsèques, bino botyango na compte bloqué. Non, c'est anormal. Bongo bosala mbongo yango nini? Ezalaki mbongo mpona baobsèques, sikoyo botie na compte bloqué mpo bino sikoyo bozalaki déjà na mbongo oyo famille esalaki cotisation nango oyo ezalaki kunda ya Dadi. Non, qu'on se le dise, bino bozali na mbongo. Sikoyo toloba soki ya Dadi azalaki ata star te, eye 15 000 $ wana emonana te. Donc ya Dadi akaka polaka na morgue, bongo bobimisa ye te po contribution peut-être ya famille tozomona yango. Donc namoni yango kutu net te, tolobaka bon. Au contraire kutu, bango baye kohumilie nde bacomédien, parce que ya Dadi azalaki comédien moko monene, acte na bango. Bino bozwi mbongo yango, eloko epesa nungunungu, bakome baya Gabi basilika to bayeki bakata ke papa Masumu, papa Masumu bato ne pour rien. Sikoyo na minute bapesa papa Masumu raison. Artiste so akufi, basalaka ndeni baye na famille biologique. Nga ata nakufi lelo, na famille biologique nango eza babaza oyo bamama biso bapambu et tout consort. Bakosala nini? Bakokutana na famille oyo ya ngai ya presse, mpo nakomaki ndeko na bango mpe ya presse. Ah, biso na bino totambola elongo, mpo azalaki ndeko na biso. Boyeba bosala badémarche ensemble, basalaka boye, bazongisaka boye. Ata mbongo ozala nango na maboko ya moto ya presse te to ya moto ya comédien moko te, ata eza epa na bino, mais quand même baokende balandela mpe évolution, mpo azali mpe ndeko na bango. Mais y a d'autres personnes oyo eza ke na famille bango balobeli ya bapapa Masumu etu, bolukela biso kaka même baya Johnny Tsaka na interview ezali, bolukela biso place ya kolela Dadi. Donc cela veut dire bango bakosala makambo na bango nyonso ndenge bango balingi. Nde papa Masumu mpe batali calendrier FIFA, match ebandi kobetama betama, elanda na Martyr, basala nini? Balele na Imka yango. Epesaki mbutu mbutu Imka te, Dadi aza moto monene na Imka te, boye boye, faut bafongola ata palais du peuple to stade et tout et tout. Nde basalaki démarche, nde corps eyokoma na stade de Martyr. Arrivé le même jour na stade de Martyr, biso toyebi que corps soki ebima jeudi, na nuit ya mercredi déjà faki batia bachapelle, babongisa babiloko wana nyonso, bacatafalque et tout et tout, mais esalami te. Ti 13 heures. Oyokoma na 8 heures, bokomi sur place, ate eloko esalema te. Oh, mais comment ça? Bapolicier baye oyo bazwaki soki esenga autorisation, so mpe ndenge bazwaki autorisation te, oyo akobengana bato nyonso libanda, baotya bato nyonso libanda sur base de quoi? Abengana bato libanda mpo ani? Oyo autorisation soki mpe ndenge nini, ndenge nini, tuti papa Masumu ayaki, baye korégler makambo. Corps ya Dadi ebima, je crois 16 heures, so 15 heures, so 16 heures. 16 heures, 16 heures. Tokenda so depuis 9 heures, bazalaka place moko na Eveline Kamo Lopez, mpe à son âme, ya Dadi mpe à leur âme. Ya Eveline ekei, ya Dadi efani kuna. Pourquoi bandaki kotrainisa ngo? Parce que efaki bafinir na kobongisa bachapelle, batieka mwa chapelle moko ya mokie boye na age ya Dadi, loko abolela mwana bébé. Qui était parmi les organisateurs ya obsèques ya Dadi? Sa famille. Babilo mosusu, ata nde ezalaka na famille boye, ata mwa fête ya mwana anniversaire ya 2 ans, bapesaka bango moto mosusu te tâche wana organise. Parce que oyo organise matanga oyo ekoyamba bato ebele, oyo bamister siatu, bato ebele ya théâtre baza na kina, oyo bayaki kolela ya Dadi, bameta pinga, balipati, bacomédien ebele, basali mokili, bazigura et tout, bayolela ndeko na bango. Et puis ya Dadi aza na nzoko ya monene, il faut baobsèques na ye eleka dignement, ezala na dignité moko boye, mpo eza dernier hommage na ye. Toyoki na tali ndeko na nga Vincent Chuzu abi aboyi neti komona ezala trop cité na bamakambo oyo, so mpe ndenge nini et tout et tout. Il faut ye moko déjà se retirer na ye, mais il fait partie de la famille de ya Dadi. Donc awa se retiraki, amoni. Surtout mpe bato bayebi ye. Awa se retiraki, amoni ke seke mabe ekomi oya awa, nasala nini? Na mibenda Vincent na direct na boye, bato nyonso batala, peut-être so batali direct nde baki kotala. Il a dit mbongo nyonso 15 000 $, bapesaki yango leki ya baya Dadi ya mwasi, Nanu Dikambala. Moto asali baobsèques, organisation ya bamakambo tout, c'est Nanu Dikambala. Moto asali baprogramme nyonso ya baobsèques, e biso nyonso toyebaki eza compte bloqué. Mais na badire, Vincent alobi, Nanu alobi ke mbongo nyonso esali nini? Esili. Donc tous les 15 000 $, basalaki yango, badémarche nyonso esali nini? Po parce que oyo batiaki na compte bloqué, badeblokaki, to oyo basali baobsèques eza mbongo mosusu. Et puis je signale pour éclaircir les gens, maman Marie Olive Lembe de le vivant ya Dadi ayedaki ye makasi na bamalade na ye wana ya banda obeya, ayedaki ye makasi. Oyo bamurmure ebimaki, oyo mama Olive ayaki kopesa 20 000 $ to 25 000 $, c'est faux et archi faux. Mama Olive apesa ye mbongo te. Mama Olive bato ayaki na biloko ya kolia mpona omoni nde matanga ezala, matanga elekaka lokwa feti. Matanga ya Dadi ezwaki, je crois, 2 semaines mpo ebima. Bato faut bamela kafe, mapa, balia, vous voyez? Donc tout ça esengaki bongo. Alors mama Olive ayaki kaka na biloko, parce que ya Dadi tia bando obela mbongo, hôpital boye, sala boye, ezongisa boye. Mama Olive a beaucoup contribué. La pauvre dame abato, beaucoup de respect à elle. Selon barumeur, selon badio mpe ya bato ya koloba ke. Mama Marie Olive abaki so bokundi Dadi, après okunda Dadi, boyelanga bana na ye nyonso. Donc mama peut-être so akutana bana na ye nyonso, toyebi te oyo nini mama okosalela bana wana. Ozomona, après koma nungunungu, babengani so mwasi, basali boye, bamakambo wana nyonso, ça fait vraiment très mal. Déjà toyeba yango na bafamille oyo grand frère baye Dadi moko, sopa kota mboka, so mpe wapi yango wana bayaki, soki mpe nungunungu, soki badésordre komi kokota etu. Pourquoi ne pas boassociaki bato to bino bosala na baorganisation ya matanga te? Oyo bakufi na famille na bino, aza lokola aleki simple te, aza na star. Ya monene. Ndenge tokoki koluka toorganisele ye bobsèques eleka bien. Nayebi te, bato ya poto so bacontredire nga, toyemona yango mpe na poto, ezalaka na bato bazala mpe charge ya bamakambo oyo batali kaka ke biso tokufeli, tobenga bato baza expérimenté, oyo basala baorganisation ya baobsèques. Babiso tokufeli, moto aza boye boye boye, tolingi tosala baobsèques na ezala avec valeur, mpo eza bahommage ya suka, tokomona ye lisusu te, tohonore ya suka. Mwa mpe bopesi bato bayebi kosala makambo wana, bango nde basaleli bino ligne de conduite. Mais bino bosali makambo epesi désordre, epesi pitopale, ekoma ntina niveau bobengana mwasi na ye, mama Gisele. Bato bando kasi eza eni, mais eni ya bato te. Eni eza lokola mwasi ya mibale oyo ya Dadi, oyo abanda mpo osala émission wana, oyo ndeko nasalaki émission et tout consort. Voilà, Barezi, baza point oyo mpena nalingaki tokóma yango wana. Tomonaki bapapa Mondori baotaki kokufa, baya Solange Minondo baotaki kokufa. Ah, mais bamakambo ya boye esepasaki te. Mais toyo okóma kaka na ntango ya Pululu atiki biso, makambo ebimi na ngambo ya mwasi na ye, oyo bato bandaki koyokela mawa. Du coup face apesi bato elongi mosusu. Et là maintenant tokómi na famille ya ya Dadi, oyo ndeko na bango auti kokufa kaka kala mingi te awa, bakundi ye kala mingi te, oyo molimo na eta mosusu, nzoto na ye Bakundi kotena. vendredi, voilà, dimanche, dimanche bango babengani mwasi na ye. Moi, je pourrais dire, il n'y avait pas même peut-être attente. Hein? Moi, 40 jours nani kote ekoki te. 40 jours ekoki te, maman ebimi bongo. Et puis, ça va dire, il y a Vincent Abi que bazongiseli soki garantie. Bon, ye mpe on dirait bano maîtriser mpe bien te, je ne sais pas trop, mais aza de la famille, mais moi abaka se retirer. Alors monaki ke bango babotami na ye mpe na biologique, ezalaki papa moko, mama moko, ye azali kaka simple cousin. Bamakambo yango lelo toza bantu, toyeba makambo ebele elekaka na mokili. Ekoma o esali boye, esali boye, pour ne pas kociter bamakambo mosusu eza télévision, mais toyebi quand on est africain, bamakambo mosusu nde ekendaka ebele ebele. Kozongisela mwasi garantie, tokeka kaka na voie wana. Na moment oyo mwasi akufeli mobali na ye, bakundi mobali ne vendredi, Vendredi. Samedi, dimanche, bino boke koluka moye bozongisele garantie, mpona koloba ke mobali moto akofuta ndako wana aza lisusu te. Garantie yango so mpe ya 1000 $. Est ce que 1000 $ nde esala survie ya bana wana nyonso oyo atikali na bango, na oyo ya moki wana ya bebe? So toteki territoire na ye mpo nakota kuna, bato ya balabala bayebisinga ke mwasi ya Dadi aza susu kuna te, babengani ye. Na ye awa mpala mona Deta o Deta, kasi azwaki na balabala, aye kokotisa ye, afanda awa. Vraiment, donc De bango na miniti babi place, tobotama nango. Babi place mwasi aza te. Donc baza kutu pas même na souci ya bana. Biso tomona akufeli mobali, balobake biso moko tozwa bana, tozwi charge na bango te, eloko te. Mama, toza ensemble. Yaka, yaka, totala bana baza wapi. Eza mpena no comment oyo mama Gisele yeyo, mama Gisele yeyo. Tokundaki Dadi lobi, mama Gisele yeyo aza epai ya bato, aza epai ya camarade na ye kozwa na libanda. Bazwi ye na libanda puisque babwaki biloko nyonso. Bana baza wapi? Balali awa. Bana, botala bana ndenge balali, botala ndenge bana balali. Donc eza pasi, eza mpenza pasi. Tokundi Dadi Dikambala lobi, lelo oyo bazwi biloko, babwaki tout ça. Nayebi te, bino mpe bozalaki ntango événement ngo elekaki ya? Papa, ngai nazalaki, tozalaki wana biso na moi. Ezalaka te ye maa nano, naza motema mabe, ndoka papa Dadi aza motema mabe. Vendredi apamba, lelo dimanche bakende kobwaka mwasi mowei libanda. Abe aza na mbongo kopesa ma Gisele te, na 40 dollars ma Gisele atikalaki nango nyonso bazwi, ezalaka te, babwaki ye libanda. Biso tayema tozaka, toza quartier moko nde tozwi, tomemi epa na biso, ezalaka te, ezalaka te, eza makambo ya soni mpe ya pasi. Mais biso toyebi ke Dadi abanda ofutela bongo, bango bakobimisa ye ndenge nini? Ah, kasi babimisa. Wana lupango na bango, eza lupango na bango. Eza lupango na bango te, bafutelaka, balobi nde. Et puis soki bozwi garantie oyo bopesa ye mbongo mpo asurvivre yango, soki sikoyo ye mama Gisele baa na famille peut-être oyo eza peut-être pas trop stable, ndeko nde nini yango alinga azwa ye na bana wana nyonso bafanda, mpo ya Dadi atiki lopango te. Ya Dadi akufi, azali kaka locataire. So famille nini yango oyo ozwa ye, oyo kondima, ekondima ata lelo, lobi lobi peut-être mpo aluka ndako? Ma ata so aluki ndako, nani abanda ofutele ndako wana, n'est-ce pas? Eza faut ezala famille. Ya Dadi aza troisième na libota, aa na bandeko, aza na bayaya. Aya toyokaka ke ah, leki na biso akufi, atiki bana. Bana basalaka ngai papa leki, ngai noko, ngai tata mwasi, ngai nazwi oyo, ngai nazwi kotokabola, mpo aza mwana ndeko na biso. Sikoyo oya bino bowotya bango libanda mpo baki kofanda wapi? Bamosusu oyo babengani ye te, balobi eza déjà kobengana. Mpo kobengana moto elakisi nini? Et puis pourquoi bozeli moment oyo te, oyo peut-être apema nanu, mpo garantie ya bango eza nanu? Ata mpe bayera yango ese, bayera yango ozalaka zoba, moto akufa mobali, papa yo atelemeli, soko piaka mbongo te, nabengani yo. Non, ata mpe so na futi te, garantie na bango ezali bokokata bokati le temps pour ye mpe aza mpe mama mokolo ti ayebi ke ah, mobali toza lisusu te, akeye atiki nga. Ako ayeba sikoyo moyen nini akos'organiser mpo ayeba ndenge nini akokende na bana na ye. Mais sikoyo na état oyo botya ye wapi? Alela mobali, akoma batraumatisme boni boboma ye mpe mpo ya bando okanisa. Tala sikoyo bana oyo kaka tika moyen bacharge, molimo ya Dadi efanda na kimia te. Ya mwana wana beba bando olela, bozomona c'était pas le moment. Ils ont mal fait depuis l'organisation des obsèques na ti sikoyo. Ebimisa bango rendre famille na bango trop ridicule, trop ridicule, c'est inacceptable. Comment c'est possible? Boki osala bamakambo boagir le roi so mpe ndenge nini? Bango ndeko bazalaki mieux placé wana. Babon, d'accord, babota biso 7, totikali 6. Yo osalaka nini? Yo osalaka nini? Yo oza na 100 francs, yo oza na 100 francs. À partir ya lelo, ba 100 francs, 100 francs ya basalaire na biso, tobanda kokatakata mpo bana wana batanga classe, mpo bana wana balia, mpo bana wana bafutama ndako, mpo jusque là mama Gisele aza na mosala te. Bana wana baza bana na bango, bana bazwa so ya bana wana. Famille ya mobali. Sikoyo basepelako parce que ya déjà azalaki ata star ke 15 000 emonani na bopete. So azalaki star te, bongo bokunda ye Dadi te, mpo kuna makambo ya mike boboko kosala te. Bosiko so bobimisa ata 5 000 dollars mpo bocréer ata baobsèques, menge ezala mpasi. Deux fois bafamille na biso biologiquement bayeba kosala makambo moko boye mpona korendre biso mpo honneur devant bato bando opesa biso barespect moko boye. Mo biso nde batala biso ba TV boye, peut-être eza bato ebele bapesa biso barespect moko boye oyo biso mo toignora. Alors bango nde sikoyo faut baaider biso. Lelo soki toza te na baobsèques na biso, basambwisaka biso te, basambwisaka mémoire na biso te, mpo moto mosusu abanda korespecter ye Dadi akomotaka e. Famille na bango ezala nde boye. Donc mavwanga wana ya Dadi abanda koloba, mavwanga eza nde ya famille na bango. Ozomona ezosala bien te. Image na yaya Dadi, mémoire na ye ekoma atténué na ndenge moko ya mabe. Baotala ah, famille na bango sikoyo bana boye boye, botala mpe ata bana oyo batiki ye, bana ndeko na bino. Barezi baza, yo ozomona te ke na likambo oyo, parce que ezalaki ke basaleli ka 5000 10 000 dollars, bakoti na compte bloqué, base justifier, balobi ke basalelaki mbongo nyonso tout, mais jusque là toyebi mpe te so eza ya solo to eza ya solo te. Alors na affaire oyo, ntango mosusu baasociaki mwasi na ye, mwasi peut-être comprendre ke mbongo wana eza kaka basaleli yango te etu yango balingi baévacuer mwasi te pour ke babimisa ye na makambo ya mbongo wana oyo bango bazogérer présentement. Mais à la logique déjà nde balobi ke, moi je ne pense pas que déjà mwasi baasociaki na makambo wana. Lolenge ya komona kaka nde batie peut-être mwasi libanda ke zwa garantie sa. Balingi base débarrasser na ye rapidement. Akende. Donc oyo ezalaka mwana biso esi akufi, ofandela so nini? Okende sans pour autant bo rendre compte, sans ignorer que aza na bana na bino oyo azoporte, oyo ezosenga bino nde bapapa, première position faut ezala bino, mpo oyo akufi wana. Oyo atiki bana aza nde ndeko na bino. Famille ya mama Gisele bakoki mpe kozwa mwana na bango oyo aza mama Gisele. Bapeta mpe bango oyo aza bana ya dadi bango batikala sikoyo. Oui, faut oui. savoir faire des choses. Hein. Ah, tosala makambo lelo toza na 21e siècle, bato mpe ebele batangi baklasse, to réfléchisaka mpe lokwa bamikolo. Eza bamakambo mosusu bokosala yango te aussitôt fait, aussitôt dit, aussitôt fait, non. Faki bazela nano, bayeba mpe manière nini. Parce que moto oyo bazo baotia libanda, moto oyo bazotia libanda aza mwasi alalaki soki pa nani, président Delta Force. Donc mbutu mbutu, et puis pourquoi boya on se met des autres? Aleya bato bakoloba, boyebi ke bato bakoloba, non. Bo se respecter, bo respecter image ya famille na bino, bo respecter image ya famille na bino. Peut-être que bamoni tellement ya dadi abalaki ye te ke o mariage ya pile, bamoni inutile bakamata bazwa bakotisa ye na likambo ya famille na bango, parce que moi je pense que soki azalaki mwasi na ye mpenza, abala ye légalement, je ne pense pas ke balingi basukisa likambo yango boye. Déjà l'état elobi so déjà ofandi na mwasi na ndako moko pendant 6 mois, l'état considère yango libala. Obala ye, obala ye te, déjà comme libala. Sikoyo ti bango baboti bana soki 3, soki 4, bon, ndenge elakisaka bafandaki combien des années ensemble ya ndako moko, eza libala ti. Bo libala elakisaka Afrika tokende soki mpe ndenge eza déjà libala, mpo tofandi, toboti, toyebani makambo ya comportement. Aza na intérêt ba azwa mpe ata un dixième ya ba, mpo ye ata basi bazwaka te, me basi baliaka lokola na nsima bana, mpo bakopesa kaka mama, bakopesa bana te, bakopesa kaka mama. Mama asala nini? Ye nde moto akogérer siko bana, mpo bana bakola. Awa bapesa zwana 10 000 oyo, peut-être moko oyeba na kobanda osala commerce nini mpona balolaka, bakendaka classe, bazanga ya kolia te. Eza soni, beaucoup de gens sont dessus, très soni. Babisaki na boorganiser na mabe mabe oyo kaka mabe eyelakisa ku peut-être bozala bolingo ya ndeko na bino te. Surtout ça aussi. Parce que Bozo Bengana bon, et pourtant, il pouvait aussi, hein, nani, messieurs les journalistes, il pouvait aussi entre bango na famille que non, lokola ndako bobanda ko foutre la mbongo garantie yango mais kozonga nano ndako na bino te, yakata ovande pa na biso. Toi, tu ne penses pas qu'il pouvait Mais aussi normalement, agir de ça la fait sorte? bongo. Tamso un mois moko boye jusqu'à ce que moi c'est moi décider que en tout cas na moni que tana ngeko ki normalement na fai zonge pa na basala biso. bongo ke mwasi bagarde ye nanu, po aza nano na pota. Na pasi, ouais. Ah, non, na Bacompatir pasi. na ye ensemble. Voilà. Parce que moto azoka douleur makasi eza beaucoup plus ye, po azwi temps ya kovanda na ye. Na bino bozo agir kaka lokola bato moko bazangi bomoto. Bozala na humanisme na sens ya kibomoto, mpo eloko oyo esami ya mama Gisele, est ce que so esalemi ata ndeko ya dadi moko ya mwasi, ataka nanu wana oyo Vincent otanga kombo wana, nanu Dikambala oyo asimbaki mbongo nyonso, ke mobali, famille ya mobali moko basali ye bongo, bango bakosepela? Siko oyo kutu oyo babaka soki nzete akokauka, basali ye bongo, boyo ya mobesu siko eni, mpo eni mpe aza na bana ya dadi so mibale. Oyo kutu mama Gisele bosali ye bongo, siko eni eza ndeni kobengana na kozongisa garantie nyonso, eza kaka kobengana. Kobengana, oui, parce que ntango boluka kobenganisa ngo te, bopesa ngo sens soki mpe kombo ndeni, eza kaka kobengana. Esalama wapi, na libota nini, na famille nini? Mobali bakundi vendredi, ale samedi, dimanche. Oyo makambo tomona na bafilme, na bathéâtre, yango oyo. Oyo ezaki bolingi bana te, ale bongo bobenga. Sikoyo ya dadi kuta atikaki eloko te. Boso ezalaki ya dadi atikaki mapango etu etu, menge ezalaki tokaboli biso mpe tozwi bopata ya ndeko na biso. Non, pourquoi bino bato oyo ezalaka bosala eloko te, bocontribue eloko te, bozelaka ngai nabundi na baeffort na nga boye? Ngai naloba yango, naza vivant boye, ngai biloko na nga nyonso yango eza mpo na bana na ngai, eza mpo na famille na ngai te, na mpo na baleki na ngai, eza mpo na bana na nga. Oyo kaka nakufi, bandeko na nga baye mpo jamais nakobimela bino, nakobimela bino. Non, makambo oyo tomonaka ti papa atikali babien na ye, bana bazwi, babengani bango, bana bakomi basheki, mais ndako ya papa na bino moko, bakuzani baye bango modondo lokola ya bino. Non, eza soni, eza kindoki, eza kindoki. Bokoévoluer te. So moto ozotalaka oyo ekofandaka na bomengo oyo ezaki ya yaya na yo, atika bana ne bakosouffrir, vino ekomarcher te. Naanaka pasteur te, naanaka mpe mosakoli te, to nalakela motu, mais ekomarcher te. Biloko na ngai eza ya nga mpo na bana na nga. Tobotami, toya bandeko, ba chacun sa vie, chacun sa destinée. Yo so vino ezosimba te, luka mpe Nzambe, kota na profondeur. Vraiment. Mpo biso na biso mutu na ata lipasa babotami lijour moko me moko abimaka liboso moko abima ya mibale. Bokobima bozali mapasa na mona moto boza na deux chances différentes. Mona moto aza na chance na ye. Oh. Sikoyo ya nali koza tika eloko te mama eko makambo ya libanda akende. Boso ezali 2000 dollars. Ebo na matanga. Ebo sikoyo soki atikaki mpenza ezalaki Chateau, chateau, chateau. Enge ezala na bayaya mosusu bauta ya mboka wana ekomi kaka nga kaka chateau oyo yanga tomona yango na batheatre kaka bango moko na bahistoire boza famille boye yo okufi me ozali na bozwi ndeko na yo moko awuti mboka ye bazokunda kaka mbala moko alobi ale bochange mbala moko bango bakomi mbala moko bato ya mboka ye mama ye moko abi ngai nakolala kaka na chambre ya bamanto na ye bapantalon ya bandaki kolata ngai nakobimela bino bazwa mpe role na ye pasi eh, bazwa ya motuya kutu nde il faut baluka na bazwa role bazwa role na ye ke biso famille tosangani tobimisi dadi dikambala moko mosusu ye yo po bozwaki na bateatre ekufa te ekufa te bayebi te ya dadi nde akufi boye koma badikambala mpe ekufi na mpona ezalaka boye ngai na represente babase nyonso aka na likolo na ya level koma babase etangama kaka bakomona ose baza moko boye moto ayebi ngai ah baresi baza na andeko na yo bakomona dikambala moko boye bayebi ke dikambala moko boye ah, ya na biso ya théâtre na ya na nga esalo fier sikoyo lelo aza te bosangana nanu ole boluka na botya maa gisele so libanda to bozozwa garantie bosangana mpo bogarde kombo bobimisa ya dadi mosusu. Bamirepetela bango moko yo meka na role yo meka na okosala lokwa oui bobimisa biso nouveau né bobimisa biso mwana maternel nsusu ye nsomina eh tapis rouge mobali ya lolendo eh bilengi eh kisasa eh babimisela biso. C'est anormal. Bamakambo mosusu kaka mpona kaka maîtrise mpo eza kaka makambo ya bafamille ya bato eh. Mosusu mpe okoloba te. Barezi Baza, toi je ne pense pas qu'il y a une affaire oyo moto aza na choc babakiseli ye choc mosusu mpo okoki ovanda mpe azolela dadi okufaki pour ke ngai nazala humilie boye tu ne penses pas que okoki kocréele ye baproblème moko na motema? Ekoki kocréele te mais ekoki mpe koboma ye. Oh, tomonaki yango mama Marie Misamu mpe asona mama na ye ntango azalaki na choc makasi ya mwana ye esala mikolo ebele te mpe akei. Tomona yango mpe mobali akufi bata moke te mpe choc eleki makasi mwasi mpe aye kokufa. Mwasi akufi choc mpe eleki makasi mobali mpe akufi. Bazalaka ta na baconseiller te, bazalaka ta na pasteur ya famille te. Lelo bafamille nyonso ekoma bowana avocat bowana pasteur ya famille spirituel. Botuna nao likambo tongi tosala tosala ndenge bofai bozala ata 40 jours abosala 40 jours alisima bofandisi bango bobengi mpe na eni mpo ya dadi batikali mpe eloko te. Mais quand même bobengi bana eni na bana na bolakisa bango bazala nao na bolingo, bazala nao séparé te, bazala diffusé te ke oyo aza yaya na yo aza donc yaya na yo ndenge oyo ozwaka oyo nde ozwaka ye mpo ja bana nde baofanda oyo aza boye aza boye. Lelo tomonaka bana oyo ezalaka papa abotaki abotaki so bayebani te bainceste esalemaka ndeko abimila ndeko na ye sans pour autant ayeba ye. Alors yango omona bapapa baka bapolygame obotia obotia lukaka kosangisa bana na yo bayebana. Ata obotaki na ndenge ya libanda mwasi na yo ayebaki te, lukaka koconvaincre mwasi na yo pour que bana wana bayebana mpo makila na yo jamais bango mibale bakoki kos'accrocher to bas'accoupler non eza inceste. Ozomona? Oui, nazomona. Bamona bamema bana eni après 40 jours bazwi bana eni bazwi bana Gisèle basangisi bango ke boza bana ya tata moko makila oyo ezokule na baveine na yo ezokule awa bino tu badikambala yo soki ozwi 100 francs ye mpe ozwa 100 francs boza na point d'égalité. Est-ce que ya boye bokokosangisa bango na ndeni et puis bana bakola ya quelle éducation? Parce que bana bakozala na division na bango. Ye akomona kaka ndeko na kaka oyo tobota mpo eni aza bana mibale ndeko na kaka oyo mosusu ata aza bandeko ne mosusu. Donc papa oyo oza polygame oyebi kobotaka botaka moyibi otala eza mpe conseil botire leçon. Zwa bana na yo nyonso osangisa bango sala ata nde papa mama na osala mpe bamama ebe bozala motema mama Amazon. Voilà. Olinga mpe bana te mpona hypocrisie te mpona olinga bana na yo ndenge olinga bana na yo bana mobali no ndenge olingi bana na yo. Kozala na hypocrisie te osalaka assembla te. Olingi bana mobali na yo nde olingaka bana na yo injustice ezala te. Soki oyo osomeli coupe ye mpo osomeli coupe. Oyo parent. Voilà, Barezi Baza na likambo oyo po to clôturer na sujet oyo. Conseil nini okoki kopesa? Voilà, conseil nini okoki kopesa na bato nyonso tu oyo bazolanda biso na moment oyo, surtout na ba famille ya ba artistes et comédiens oyo ekomi kaka ki après liwa ya ndeko boye bo ba réagir mabe. Heureusement kutu déjà Dadi a clôturé liwa na ngambu ya ba comédiens na ba famille na biso africain en fait. Qu'est-ce que tu peux leur dire? Parce que excusez-moi, maman mbo ezosalema peut-être kaka na bato ya théâtre te, mais esalemaka déjà na ba famille presque ebele ke ndeko na bango akufi, bawele komo wela ba matériel, bakoma luka ba créer ba problème na mwasi oyo akufeli mobali. Voilà. Eyaki ndoki mpo yo osali effort moko te na vie. Epoka aza ndeko na kaka akufi, alatika ye babiloko, yo oyo obimisa mbuma miso na mpo oyo kolia biloko wana to oyo ozwa biloko wana par force. Kala opesaka exemple na kaka nakobimela yo, nakobimela yo mpena, nakangi yo na kiko, natuni yo: yo mbongo wana ozolia eza ya yo? Okoki okata fufu boye, nabimela mbeto, okoki olalela na yanga, nabimeli. Toki osala émission na moi. Nakokanisa bapasi oyo nga namona lelo na YouTube, bahumilianga, basalaka nyonso. Alinga nakufi lelo, bana nga bazala ere, bango bamalheureux mpo na bino. So eza bandeko nanga boye, non, toza bandeko, mais tout le monde doit faire l'effort ya kozala mpe stable na kwa na ye pour ne pas lobi obima ndoki. Oh, mais moi je te dis, bino nyonso papa aboti bino, ana possibilité otangisa bino. Yo olingaka na oke classe te, ndeko no moko akende na classe mingi. Ayi, ndeko no lobi abongi, yo bongi te, koma olobake ngai babebisa vie na nga. Ndoki ya vie na yo moko. Vraiment, mpe bawelela biloko makasi oyo bandeko batiki. Donc mpo ya Dadi azalaki ya Dadi nde 15 000 kuta ebimi. Donc soki ya Dadi azali ya Dadi te, 15 000, soki ya Dadi azali ya Dadi te, siko 15 000 aku ndenge ezala te. Famille banga basani contribution na ya famille mpo na bana batiki bango bapesi combien? Donc mavonga oyo ya Dadi bandolo basele ya famille, ce n'est pas normal. Aza na mwana, bino botie nano, soki zwa garantie, soki akokende wapi? Garantie ya 1000 dollars, 1000 dollars, c'est quoi? Ya mbongo ebele, na minimiser mbongo te, mais c'est quoi pour une femme veuve qui est restée avec des enfants aussi longtemps? Son homme ne lui a même pas laissé une maison ata ya kikuku ya kolala ata na bana yango. Toyebi ndako nde ezopela na Kinshasa. Mpo ya kofanda na ndako na bana bongo, fo azwa ndako moko ata ya chambre salon. Lelo bachambre salon, maximum nango ya bambongo ya baplafond edépend mpe na bacommune. Totyaka plafond ata kaka ebandi 150 dollars, parce que faut na revenu moko ya suro bando ofuta ndako wana. Et puis lelo tomona wana matanga, bato batikala na pasi makasi. Tolokaka balobaka ezalaka famille ngai namona so moto akufe mobali, moto atikala na pasi makasi eza mwasi oyo akufe mobali. Parce que po famille bakokende, po lelo mpe bafamille ekomaka nga mpe na bana na nga, ye mpe na bana nde mabeba bandeko. Mwasi oyo atikalaka na pasi wana ya bana, mobali aza te, nani akofuta ndako? Nani akolesa bana? Bana bakotanga ndenge nini? Des fois sikoyo ifo teya mpe bacomédien ebele lelo ya kozwa 100 francs, yeba mpe koépargne, yeba kos'organiser na bana na basi na yo ndenge obota bibotabota mpe bakilokuta. Oza kigigolo, olinga mwasi oyo, olinga mwasi oyo, osangisaka basi ebele. Yo moko ozala na age ya moke, obota deja bana 10, mais bayebanaka te. Moye olobela oyo, moye olobela oyo eza te, otie trouble. Ale bobebisa bavie ya bana na bino, ere bino bozala te, eservir ebele de leçon. Faut koyeba kogérer banzoto na bino, kogérer basentiment sexuel. Deux fois c'est discipline. Oyebi ke naza mpo bana bazala na division te, bazala na séparation te, bazalaka toujours uni, bazala na bolingo. Kekomake wana mwana papa ya biso te, mwana ndeko na nga, o demi sœur na nga, demi frère na nga te, c'est mon frère. Nga nakokwea makila eza te, ma moto nakobenga demi sœur oya mpe abakisi mpe makila na ye mpe pa ekoti epa na nga. Ils ont mal fait, bazelaka ata 40 jours. Voilà. La femme là, elle souffre d'abord physiquement, moralement et tout. Amaka mobali na ye maladi ebandaki ya maladi ya dadi ezomonana te, bakende boye, bakende boye, tie komonana na suka oyo cancer, soki ya foie, soki ya poumon. Ata na mobali na ye peut-être baprojet bazalaki nango, ale bobandi lisusu. Ale biso soki toyi koloba oyo tolobi, tolobaka mpe makambo oyo tozomona mpe tozoloba mabe te. Pourquoi bango bokomisa makambo siko? Mpo mama Gisele, faut pas expliquer. Ale bamosusu oyo te, atika aleka nde na TV te, aloba te boye, faut aloba ata koko bikotele tia bandeko oyo oloba na TV wana, mpo abonake communication faut passer bien, faut koleka kaka na caméra. Mpo nde nakoloba boye, ya beaucoup de gens qui nous suivent, baoyeba sikoyo oyo bazalaki surpris. Nga alobi na butu nazalaki kuna. Mwasi aye deja abibi na ndako wana, ye deja akufelaki na mopono, azofana zo pa président Delta Force. Voilà, très rapidement, to cité na sujet okande na lobaki conseil ni okopesa na bacomédien, parce que auto soulever point ngo pe awa, conseil ni okopesa na bacomédien, parce que prochainement ba se retrouver na ba problème oyo te. Souci mpe namoni ye na direct. Voilà. Matondo Balari sans Très rapidement, soki okoki kopesa bacomédien nyonso bazolanda biso conseil. Moi, je dirais à tous les comédiens, surtout ya mibali, po tomona yango mingi epai ya mibali, ka oyo tomonaki epa Chiko Pululu eke moi de père na yaya Dadi, mpo nini ya Dadi mpe atiki bana koto, atiki bana koto, atiki mpe bana koto. Très rapidement. Badisciplinaka basentiment na bango. Pourquoi? Lelo okozala te, avenir ya bana oyo otikala mokili, baotikala ndenge bana bato baya bainnocent, baangelo ya Nzambe. Bango te baluka mpo baya na mokili. Ah, bino boluki bango baya na mokili. Alors so bino boza te, botika bango na babonne condition, botika bango na babonne condition, mpo boye sikoyo obotaki bamosuku balakisa peut-être bana pe te, mpo ah, so nalakisa koto ekangelanga je koto mama beti, parce que bana no mpe babolinga bongo ya bainceste wana eza mpe bolingani makasi, baoyebisa bino ke bao bandeko boboya, bolingi kokabana te, bosali mpe ebele, bosali mpe ebele ebele. Sikoyo sida kolongola mpe baze peut-être mpe bolongoli, mais ndeko nao problème. Eko mpe bokabana te, ngai na kokabana na ye te, kaka ye. Alors pour ne pas ekoma ta yo comédien ozala na mwana kote oyo, mwana kote oyo, botala basi ebele, zwa bana nosala ata réunion de famille, ata bozala bengaka ata basi yango bando ya te mpona kizuwa, peut-être mpona mobali, je m'excuse, bengaka ata bamama chaque dimanche, botinda yanga bana na ngai bayaka na ndako, afandaka na bana na ye. Comme ça, c'est toi, tu es l'aîné, tu es l'aîné de tout ça, ce sont des petits frères. Toi, toi, ta ça, c'est ta sœur, ça. Bana baoyeba bakola mpe na affection moko, bayebi ke ce sont mes frères, chaque dimanche tokende kokutana pas papa. Alors so bosali bongo te, eza pourriture, nayebi te soki contredire nga. Voilà, Barizi Baza, c'est par là que nous mettons fin na sujet oyo. Alors, tokoti na deuxième point na biso, oyo eza bongo bacombattant ndenge balandaki Nati le collège. Je ne sais pas si le caméraman na biso akoki koaider biso na image wana, et moi je vous retrouve tout juste après. Filmez, filmez, filmez. Beta, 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 Nati. Voilà, nous voici de retour pour le deuxième sujet de notre émission Parlons-en. Alors, j'ai fait un coucou à celui qu'on appelle Deborah Kousso, la poupée noire. Merci beaucoup pour l'assistance. J'ai fait aussi un coucou à celui qu'on appelle Roger Mawan, le sponsor officiel de l'émission Parlons-en. Et à toutes les personnes qui nous suivent, Bozé Bele Bolanda Biso, et puis surtout aussi sur mon Facebook, il y a des gens qui nous suivent en ligne. En tout cas, je vous salue. Je vous salue vraiment. En tout cas, restez branchés, restez connectés. Si vous voulez suivre cette émission, allez sur Exemple TV, abonnez-vous massivement et pour que vous soyez connectés, Bolanda émission oyo en ligne. Je suis là avec toi, Barezi Baza. Affaire oyo, banati lokole bakendaki koyoka ndule, bakomi kuna boye, bakomi victime, on dirait bacombattants basepela ete bakomi kolanda bango. Tomoni image babeti Nati Lokolo oyo bauti kolakisa biso siko oyo, babeti ye mosusu, beta ye, ezokisa ye. Étant que journaliste? C'est déplorable, ça fait très mal. L'ennemi des Congolais, c'est les Congolais lui-même. Le 28, on peut les quitter. Bercy, on peut tirer kaka. Fally pas adeka Fally. Parce que est-ce que Congolais, il faut qu'on soit violent, soit attaquer ndeko na Congolais pour akendaka concert a Fally, pour azaka mopanzi sango. Oh, quand même, Congolais mpena kibomoto yango bazoperdre yango, hein. Kasi bango bato baki osoutenir moto aboyaki. Bango batombelaka komba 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 po wani babetaka bango te, babeta banati bana, obeta bango, babeta bamisie po wani, oh. Peut-être babeta bango mpo balingi bazala même moral na bango. Jamais, faut babetaka nde bapoliticien. Bamoni ministre moko aye kuna, ah, yo. Tozolobela boyoka te, botuti ye nde kuba. Bongo bato botutaka babiso te, botutaka bamusicien te. Qu'est-ce qu'ils ont à voir avec la politique? Oh, mais réfléchissons quand même. Qu'est-ce qu'ils ont à voir? Ils ont rien à voir. Oh, bazala sasa kibomoto, bozala bato, bozala banyama te. C'est que ce plus de 20 000 personnes wana bazali na kati ya concert, fa baluka bakanga bilongi na bango. Oza soki bamoni oyo babeti yo, bamoni oyo babeti yo. Non, toloba bongo ti. Bakomaki deja na moki moyibi, bakoma oyiba na bafi baperike. Toyebi mambo wana esalemaka na Kinshasa, mais na poto bakomobenda bato baperike parce que baboni ke une fille s'est fait très belle. Po omona kaka ke poto eza lola te. Po omona kaka poto eza lola te. Différence eza kaka sociale. 4 saisons. Mais en réalité makambo nyonso tosalaka eza kaka ndenge moko, po bato ya poto balia te, bato ya poto bakendaka toilette te. Je m'attendais à ça. Basala makambo lokola extraordinaire. Donc so oza na poto, eza lokola neti yo osala makambo mosusu te. Donc yo osalaka makambo extraordinaire, oza na lola. Non, extraordinaire eza nde lola. Po so moto okufi na poto nde elakisi kokoti lola, oyo akufi na Kisasa akota lola te. Non, c'est faux et archi faux. Poto oyo ekomi nango 5 $ obeti DV loterie, kutu oke mamo États-Unis, Europe te. Poto awa poto. Oke mama moko États-Unis oyo eza grande puissance, Amérique, na 5 $ ya pamba DV loterie kaka bundela ataki elongi noko ebimi bi okei. Ebele nde bacongolais, ebele, la majorité, ebele baka bacomplexe. Bo excuse nga le terme, mais faut kaka na bo excuse nga, faut kaka naloba, ebele baka na bacomplexe. Jamais tu verrais un Ivoirien faire de la sorte nde basali. Il faut ezalaka congolais. C'est de l'humiliation. Toi, tu ne penses pas que c'est de la haine? Parce que bauti bamboka ebele bayaki kaka po ya nini oyo yo koapporte pa ndeko no congolais? Parce que fallait azoki aussi longtemps que c'est l'image de ya Congo nde moto eza vendu na ndenge ya bien. Lorsque tous les Français dans ma chaîne tu ya France wana balobeli makambo ya Fally, c'est le monde. Après 10 ans, un musicien congolais, Fally Ipupa Aigle, qui a fait encore un grand concert na niveau à Bercy, boki koapplaudir mpo na ye te, parce que bando obeta bato nyonso bazali baproche na ye. J'ai suivi une vidéo na opesa mpe de aotyango kaka nde naoloba bakokata biso bongo, abakisi yango ya genre oyo nati ye moko azoloba bi baarrose masuba, amona yango makambo na stade de Martyr. Oui, c'est la vidéo, baarrose na poto. Quel esprit! Et puis mboka bato bosala désordre, babuki so kota gare de Lyon wana. Gare de Lyon eza quelques mètres na Bercy, place hôtel Accor Arena. Okenda? Non, balobaki nakenda te. Nakenda poto te, mais so mpe nakendaki poto, na oke poto, nakozonga mpe mpo ngai nasala mbongo na ngai na Kini. Nakoke kaka poto, nafuti niongo ya misu, namoni mpe poto, naluki mokanda, nakomi nanga kokende kozonga na mondele mpe ataka na baentrée ebele, basortie. Mposo lelo ke poto mpe boye osala, fo bandela makambo presque nyonso ya zéro. Luka na ndenge obwaka ngunda mpe obwaka ngunda su na nkombo nini. Déjà bokoma na président mosusu, oloba nini? Yo mpo oza réfugié, soki okende banzela mai, luka ressemblance ti moto akokana nanga boye, baki koluke na Guinée, na Gabon à l'époque, batie yo ye à l'époque, koma omona bapasi nyonso wana. Elongi bamona ona Ghana. Kasi te, mpo boso moto soki elongi nanga boye aza te mpo apesanga ressemblance. Ofo bazwa motu mpena kokana, babandi ocalcule zolo, monoko. Batali na Kongo aza te, bakeluke na Guinée. Makambo esala bongo te. Na Guinée mpenza mpe bango balekaka mwindu mwa makasi, peut-être ekoza baluka ata moto ata na Congo Braza ya mwa chocolat nanga. Mpo nini? Mpo naluka kaka nakota poto, akokota kuna. Balobako mpe déjà, babeta biso bamasolo, toyoka oyo contredire nga, contredire nga. Babi bato ya poto mpe ebele bakimaka bato oyo kaka basosaka biso wana. Soki oye toyambo me akokoma, ekomi kaka bokutana na libanda, soki akoso. Azala te. Bakimaka na bango bato. Yebisanga ka plaisir kaka nake poto mpo nazala na poto. Non, moi ici à Kinshasa déjà je vis, je paye une maison, naza na ndako nanga déjà, eza mwa bien na bacondition na nga nde nazo réunir, nasala mbongo na nga na Kini. So lelo chance esourire, nake poto, nakei, nazongi. Bato bafanda mpe na poto, base retrouve, baosa mpe makambo na bango, c'est bien bon. Mais ce que kaka mboya nanga baretard na batanga na nyonso, nakenda koluka, nakendaka boye, balukelaka baressemblance, eyekanga nga ata nako mpo fonctionner 1000 ou 1500 ou 2000 balles, mais naokende non, baza na sens ya kibomoto, humanisme. Bercy etikali, babetaka nde plus bapoliticien. Bapoliticien, bo excuse nga, mais bango nde moto batala makambo ya mboka, alors faut babetaka nde bango. Mais bango Ce ne sont pas nous oyo ezaki nga na ye na nga kosala mosala na nga, ayomonga na nzela pour bobeti nga frappe. Frappe parce que bino bosoutenir bato oyo balingi kosoutenir mpe bango baza na Beni te. Fally. Bofuta billet te mpo bokende na Beni, mais bozofuta billet mpo bokende na Poto. Kanda na bango evandi esika wana. C'est parmi le musicien oyo akenda kopesa badon na ye na Beni, les images sont là. Abeti concert na ye, abi 10% na ye ya mbongo ekokende na Beni. So bolingi basala bino ndenge nini? Kombata bando osanzola bino lokola Nzambe. Bino ebele na bokenda bakasha baréfugié, aso bazwi bino, barefouler bino na famille. Déjà peut-être bayebi ke ndeko na biso akenda Poto, eh ma Poto kompe kuna, peut-être ozala na difficulté, otinda ata 100 $, 200 to 300 na famille na bino. Alors ofanda nokima, toki olukaka bitumba kuna, osala combattant le ya mundele, akokanga oyo eza mboka ya droit. Barefouler awa na Kisasa, ekoma olobaki tata mwasi na biso ndoki, mama leki na biso ndoki. Aussi longtemps yo monde ndoki ya vino, oréfléchissons quand même, non? Yoki osala combat na mboka bato. Vous n'êtes pas des Français, vous êtes des Congolais, mais vous vivez chez autrui. Et puis, ça mboka ya loi. Ils ont eu à casser des voitures, à brûler des voitures. Et maintenant, vous avez gagné quoi après ça? Nde bopema susu te, nde bosala su grand besoin te, nde bosuba susu te, nde bolia susu te na vie na bino. Barezi Baza, j'ai une question. Balingi te musique ebeta na Poto, balingaka te ebeta na Poto. Mais tu ne penses pas que bango moko, parce que so balingaka musique yango te. Selon toi, yebisanga nano, bayoka musique yango te. C'est bayoka musique ya beaucoup plus ya ba Nigérien, ya ba Ivoirien. Yango balingaka yango mpo na Parce que namoni photo moko boye circulaki, Bokechu abutaka kofêter soki anniversaire na ye, nayebi te na fête yango babetisaki banzembo nini. Balingaka banzembo ya bacongolais nyonso ebetaka, bayokaka banzembo ya Ferre. Tracy Eleza, je te salue, je te vis dans mon direct. Kati Pengo, ma petite sœur, Basilio Aïcha, je te salue aussi. Admiral, je te salue. LB Bio Yannick, je te salue. Donc baza vraiment ebele bakota mpe na direct na nga. Masa na ngai akenda mpe Poto kala, Raphaël Mwamba, napesi mbote. Voilà, comprenez, nous sommes aussi en direct sur Facebook. Donc, nous sommes aussi en direct, napesi bango mbote. Bellevie, la patronne na Bellevie TV, Mabela, napesi yo mbote. Donc, c'était quoi encore ta question? Genre Bayokaka musique yango mpe na Bayokaka musique. Tomona yango na baanniversaire ebele, surtout album ya Fally, bayoki yango makasi parce que ebele bazali na soif, bayoka yango boye en live. Totala bavideo, tomona, oh, fête moko eza na Londres, fête moko eza na Paris, fête omane baobina yambanga ya kolianga bambanga, elle s'appelle Eliane, mama mun Eliane, mwasi moko takokanino Eliane. Batie bakomba basi na bango. Hey. Oyo bete bolingo na nga moko ataka matinga akomisi nga ta esclave na fibe osentir. Bayokaka bamaria Piron, bayokaka. Allez, siko pourquoi bato boprivé bato mosusu bayoka musique yango en live? En live te. Congolais, changer, zwa sens ya kibomoto, humanisme. Fally ayembi mpe ayemba yango na album no. Voilà, un mot na bacombattant nyonso to oyo lelo baza perdant. Barezi Baza, avant tokende na mo wana, Fally Ipupa abeti, est ce que musique ndenge Fally abeti boye, musique ezongi to bako bango bakos'opposer kaka pour que ata Fally abeti, bamosusu wana babeta lisusu te? Le Français, on dit qu'il y aura plus concert d'un Congolais là-bas na bon avant Europe, hein, mpo nde bakase kase wana, on dirait que bao bakangaki wana. Misusu deya bazongisi, bazonga déjà lobi na butu. Donc faut bazongisa bango, bozonga, bozonga sikoyo, boya kokutana. Biso sikoyo wana nde tobeta. Moto nde epela te, tobeta bango mpo ani ngai nakoma, ngai nabeta bango mpo toganye nini? Biso nde tomocombattre bango. Te, bazonga sikoyo, bozonga fufu apale sikoyo oyo mpo okenda peut-être kuna etango ekombata kosomba pata lopango te. Bandeko no mpe batelema mbosalaki. Ayo sikoyo ozongi, oye mpe neloo te, obale sikoyo via zero ya Kisasa. Un mot na bacombattant oyo baza perdant lelo face à Fally Ipupa. Ah. Bango soki okoma olobela bango mabe awa yo mpo okende bakaneli yo. Bayambi nga kaka na aéroport babengisi nga te baganye ba bango baperda te. Baganye mais Fally Ipupa kaka abeti nde kaka concert. Mpe concert mpe eleki le 28 mpe eleki. Accord Arena mpe Bercy etikali. Eloko mpe ekufi eza te. Eloko mpe echange eza te. Sikoyo boye bayebi te babomeli baninga ebele mosusu kop parce que ebele ezalaki soki bosala bino désordre te nde bamoni ke Fally abeti mpo elobeli presque partout. Elingi osala mpe ke lobi papa Hervé Ferre Gola abeti, Héritier Watanabe abeti, Koffi Olomide, JB Mpiana, Werrason et tous les autres. Lelo mpe bavant ya ba Innoss'B, ba Gaz Mawete, ba Mundibu, ba Fabregas. Voilà, Barezi Baza, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Quelques dédicaces ou remerciements na bato nyonso to balandi yo na émission Parlons-en et puis na mot na yo na ba abonné tout exemple télévision. Moi, ça, je disais, na ba abonné tout exemple télévision et puis à tous les Congolais, to lingana. Voilà. Congolais, to simana na maboko pour que toi avancer. To bima na ba futilité. Sérieux. Ils ont abouti on est l'autre côté et même abouti on est l'autre côté. Le mieux à faire, kosambela Nzambe, kobima na ba futilité, to lingana ya vrai. Un monde nous vivons là, tokoloba na ezala ya hypocrisie te, ezala ya mbebo te, mais une chose qui vient directement au fond du cœur. Voilà. Quelques remerciements. Donc voilà ce que je pourrais dire. Le remerciement, je te remercie. Ma partenaire, on aura tout. Malik Arafat, Julio Mwanamputu, Il y a Huguette Kamazi. Patou Lengo, Jerry Zinga la merveille, Monica Makambo, fille de disque, ya Pembe, Bébé Seignol, Le Mama Bizi Shikito Jogo, Yannick Oshamba Godson, Gina Wajina Mwana Yolo Mwana Dallas, Franklin Bessilu, Gina Wajina Mwana Yolo Mwana Dallas, Motema ya Dake Kanza, Motema ya Dake Kanza ya Njilo propre, Jules Zamunda, Motema ya Jules ya Welo, Grâce Luzolo Yehu, garçon de Gourdi, bokomela mwana, boyamba garçon oyo aosala mosala kitoko, kaka toujours na ba lignée ya ba biso oyo mpe toyaki ba kulutu mpe batikela biso espace, boyamba Grâce Luzolo, bobengaka mwana mwa code, mwa t-shirt, mwa basket, esale bien. Sangara, grand garçon. Ba propre kaka lokola nga moko, le directeur général ya exemple télévision. Moi déodorant, moi sur la malasse, parce que télévision faut être toujours chic quand vous passez à la télé. Et puis c'est un beau garçon, ba tantine nyonso, abali le petit. Oh là là. Ba vrai nzele. Qu'est-ce que tu veux me faire là? Tantine moi ofana kwa no moi moi jomo abungela kyoto, aboya ba ndenga faux. Grâce nous autres, c'est un mec sérieux. Là, il est pour là, nous avons déjà moi occupé. Il est siko donc, na pesi bozwa ye. Et ça a bien quoi. Bobenga ye, moi soutien bo soutenir nga ye, surtout ba ba vrai vrai na nga. Bo soutenir ye et ça la bien. Voilà. Merci à vous tous qui étaient tellement nombreux à nous suivre. C'était la Barezi Baza, messieurs les journalistes qui m'ont suivi aussi dans mon direct. Et puis, beaucoup de mingi mingi na page na nga. Barezi Baza officiel, bo s'abonner kuna massivement. Et puis bo s'abonner na ZB Zéro Bêtise Télévision, qui est une chaîne YouTube ya nga pe kaka. Zéro Bêtise Télévision, mais toyokaki babi oyibi Zéro Bêtise Télévision. Non, nayibi te. Nayibi te, nayiba ngo wapi. Ezaka bato ba coïncidence ya bakombo. Donc ZB Zéro Bêtise Télévision kuna pena anti bêtise buzo be ozala te bino kuna mono za mingi mingi ba théâtre poto bana ba production. Ça c'est Belinda Kandi Azar. Maabela faut jouer karaté. Kitoko. Maabela so oyoka réagir. Donc à réagir na direct et ça a bien faut jouer. Belinda Kandi Bellevue ba rejouer ba Sila Bisalu Beckham. Et ba équipe minene. Ba Fanny Masudi, ba ya Gabriel, ba Mami Bakata, ba baba Serge Mwembo, ba baba Alain Mabana. Ba rejouer penza donc to banda pe kaka kokotisa pe Ba Ronel Kosi. Ronel Kosi ya la Da Costa Muki na le coach. Ye Master. pena bi faut acha pena ba écriture na ye. Ba Marcia Mwaka aussi. Marcia aussi. Baby Donja, la Donja. Ba baby donc baza pena belé. Voilà. Pour bon ba ba théâtre ba gag na Zéro Bêtise Télévision. Alors bon maximiser le taux ba, ba abonnement. Faut beaucoup déjà 1000 abonnés. Allez, tout le monde, c'est la biloko, biloko. Voilà. Donc, merci à toi. C'était un plaisir de partager les mêmes plateaux avec toi, Barezi Baza. Je suis très honoré en tout Moi, cas de je te suis recevoir. toujours très heureux et puis très honoré lorsque je suis devant. ton plateau, soit assise sur ton plateau. Cela me fait énormément du bien et surtout que tu le fais aussi avec respect, avec considération, puis avec déontologie journalistique, et ce que moi j'aime, et surtout que tu es tellement posé, cela voit que, cela prouve à ce que mosali kosalama bien. Tracy Eleza. Merci beaucoup. Mon ami. Voilà, c'était là Barezi Baza, messieurs les journalistes sur les plateaux de l'émission Parlons-en. J'ai dit un grand merci à toutes les personnes qui ont eu le temps de nous suivre. En tout cas, Botier, temps na bino, vous avez pris vos chaises. Ozalaki na mbetu, ozalaki wapi, je sais pas moi. Pour ozwi temps ya kolanda biso. En tout cas, j'ai remercié aussi toutes les personnes qui nous ont suivis sur mon Facebook, sur les Facebook de messieurs les journalistes. En tout cas, merci beaucoup de nous avoir suivis. En tout cas, bah, dédicace, bah, mbote na bino, bah, coucou na bino, bah, clin d'œil na bino. En tout cas, on vous aime beaucoup. Là, sur mon direct, bah, oh, balandaki nga, je vois Armel Zadi, je vois Peter Rams Mokokole, je vois Cédric Baron Makanda, je vois Bozaki tellement ebele. Bolandi ngai na Facebook na nga sur mon direct. En tout cas, je vous en remercie. Je dis aussi un grand merci à mon caméraman qui a fait en sorte que vous puissiez me recevoir chez vous, dans vos maisons. En tout cas, esali ngai bien plaisir makasi. Je remercie nos sponsors. Là, je pense à Yannick Chamba Godson, hein? Yannick Chamba Godson, les sponsors. Non, c'est un message okomela nga et osala ngai bien makasi. Yannick Chamba. Voilà, Yannick Chamba. Yannick Chamba Godson, les Mamabi Djogo. Hein? Pourquoi ne pas penser aussi à celui qu'on appelle Gilles Mwanamputu ya Igete Kamanzi? Babiso baki Gilles Mwanamputu olongoli Igete Kamanzi, osali mabe makasi. Bango mibale bakendaka nzela moko. Donc so olongoli, osali mabe makasi. Voilà. Voilà, Jerry Zinga, Julia. Julia. Mwana ya Papuche Jules Mwanamputu. Ok, Julia, Julia na Petit Léon. Julia na Petit Léon, coucou à vous, je vous aime beaucoup. C'est grâce au le garçon dégourdi qui vous salue en direct de l'exemple télévision. Alors, j'ai dit aussi un grand merci et comment je peux dire ça, bon, je vous aime beaucoup. C'était là moi, Grâce Luzo, le garçon dégourdi jeune, sans microbes et jamais infecté, garçon bio et bourré des talents. Continuez de me suivre sur mon Instagram, sur mon Facebook aussi. Ne cessez jamais de me faire vos remarques, en tout cas, esalaki na kola. Quant à moi, je vous retrouve à la prochaine et je vous dis bye bye. Exemple TV et Boti Zéro Bêtise TV. Fidèle amis internautes, ba maman, ba papa, ba tantine, ba yaya, ba Baza, monsieur le journaliste na bino na ye lisusu. Quand ndenge bopesa biso confiance na Exemple Télévision, bopesa biso lisusu confiance na Zéro Bêtise TV. Est-ce que boyokanga bien? Zéro Bêtise TV. Zéro ya chiffre zéro te, mais zéro ya lettre. Obeti ZERO espace Bêtise TV. Omona ba news, ba actualité ya solo ya sûr. Oyo ezanga bêtise, parce que biso kuna bêtise eza te. Bokuta théâtre, musique, cinéma, nyonso, ba émission ya bien, ya politique, ya chronique musicale, ya chronique sportive. Alors bo s'abonner massivement. Yo moto boya bêtise, yo moto boya anti-valeur, yo moto boya mbindo, yo moto boya ba titre ya lokuta, yo moto boya bêtise. Alors place ya malonga yo s'abonner eza un exemple télévision. Zéro Bêtise de télévision eza wana mpona bino. Papa, mama, yaya, ndeko, tata, mwasi. Yo moto okotala ngai, olingaka Barezi Baza, opesa ye confiance na Exemple ya télévision. Alors toyeli bino Zéro Bêtise TV. Oboya bêtise, oboya antivaleur, oboya eloko ya mabe na matoi, tofongoleli yo porte. Zéro Bêtise TV, Zéro Bêtise Télévision. Okoti YouTube, obeti Zéro Bêtise TV. Zéro ya chiffre te, zéro ya lettre. Surprise ya kafu, ya kafu, ya kafu. Barezi Baza, tomoni confiance oyo bopesi biso na Exemple ya Télévision, yango toyeli bino Zéro Bêtise de Télévision. Tomona na Zéro Bêtise de Télévision. Alors tosali yango mpona bino kaka. Le bien ya kosala eza place oyo bakomaka s'abonner. So okoti na YouTube, obeti Zéro Bêtise TV, omona ebima wana place wana bakomi na rouge s'abonner. Oclique kaka wana, omona notification moko eza mopanzi, mwa cloche moko boye wana pa ofini onotifie, ekosala bien. Zéro Bêtise TV, bamama e bamama e, Zéro Bêtise Télévision, mwana na bino, bamama mpenaka naka mwana na bino. Alors bamama, bopanza message oyo, bobenga, bobenga. Bobenga ba tantine, ba yaya, ba ndeko, ba voisin. Bosopana ebele na Zero Betise TV. Zero Betise Télévision. Pour s'abonner massivement à Zero Betise Télévision, veut dire que abonnez-vous massivement à Zero Betise TV. Ba mama eh, ah ba mama moi na bino yeyo barezi baza. Confiance oyo bopesa nga na exemple ya télévision, bopesa ngo mpe na Zero Betise TV. Bozwa théâtre ya kafu oyo ezanga betise. Théâtre papa mama bana bokotala ngo en famille. Émission papa mama bana bokotala ngo en famille. Zero Betise TV, ZB Télévision, Zero Betise TV. Ah, chaîne ya malamu ezanga betise. Buzoba kuna eza te. So buzoba ezali nayebi te quoi. Euta wapi mpo nga moko barezi baza monsieur le journaliste. Ya moto ayebi déontologie ya mosala oyo. Moto afanda na banc ya classe. To na bongo mpe kaboche mpe bongo eza. Zero Betise TV toyeli bino. Abonnez-vous massivement, massivement, abusivement même. Bo abuser to ya abonnement na Zero Betise Télévision. Yo moto ozaka na exemple ya télévision. Yaka noka mbangu na Zero Betise TV po rater te. Hey, Zero Betise TV. Exemple TV boti Zero Betise Télévision. Alors bo s'abonner, bo s'abonner massivement, bo pesa nga confiance. Quand nde bo pesa nga na sala bino mosala ya kitoko. Kuna bozwa théâtre, musique, ba gag, bozwa ba film ya solo oyo ezanga bêtise, ba émission ezanga bêtise, ba télé réalité kitoko et puis na bombelo moko na obimisa na 2020 rubrique na nga. Ba mama eh rubrique na nga. Ba mama eh, ba mama eh. Oyo pena bolinga nga quoi. Oyo bolinga nga nga quoi nga. Na ndenge nga quoi ba resi baza. Exemple TV boti zéro bêtise télévision. Alors, s'abonner kaka. Okoti na YouTube obeti zéro bêtise TV, omona place bakoma en rouge s'abonner, ocliquer na wana omona cloche eza lokola ngonga, ofini wana notification nyonso, ba émission nyonso ebanda okota ba gag oyo ba théâtre tout oyo ebanda okota kuna pour que bozala branché. Nga nake na ngai nakimi mbangu nake kosabonner te nazongi. Nakimi eh! Te nazongi. Obosani nkombo Zero Betise TV. Nake mbangu sikoyo kosabonner. Voilà, bonjour, bonjour, bonsoir. Bato nyonso place bokotala biso, mbote na bino partout dans le monde, non seulement la communauté congolaise, mais les Ivoiriens, le Gabonais, le Français, partout où vous suivez exemple de télévision, Barizi Baza, monsieur le journaliste na bino yeyo. Alors, je suis venu vers vous pour vous annoncer que désormais Barizi Baza, exemple de télévision, tosali fondation Barizi Baza. Fondation ya Barizi Baza eza wana pona ko aider, pona kosunga bato nyonso baza na ba problème. Ba oyo nyonso baza na ba problème, ezala ba problème oyo ko toucher peut-être social, bazangi ya kolia, bazangi ya komela. Nzambe atutisi motema na nga ya mokie oyo tokobanda kozwa, tobanda kokabola yango na ba orphelin, na bana bitike, na ba parents oyo bakomi déjà na ba âge avancé, oyo bata batika bango na ba veuve en fait, ba vieillard, ba veuf et tout, tobanda kokabola na bango. Yo moto okozala touché oyo banda kotala biso, oza na besoin banda kocontribuer pas ata 100 francs, parce que la Bible nous dit celui qui donne aux pauvres prête à Dieu. Alors soki olingi odefisa Nzambe bomengo na yo oyo ozwaka to mwa moke oyo ozwaka okabolaka yango na bango, alors tobanda koki komemela ya bango, parce que awa exemple ya télévision eza mpenza exemple. Donc toza wana mpona ONG na biso oyo tolance yango, accompagné avec Yannick Chamba qui est mon sponsor, qui est mon boss, ye nde aza mpenza touché na likambo yango abi Barezi, pourquoi pas 100 francs nga mpe nazwaka tokabola yango na bana bitike ba orphelin, tobanda kokita, tobanda kosala descente. Alors numéro na biso ezalaka affiché wana, yo moto ozotala biso, oza na elamba, oza na carton, obanda otinda ba paire ya ba chaussure ya bana ya ba âge nyonso, osangisi kaka tobanda omemela bango epai na biso. Eza en toute sincérité, tosali yango te mpona kolia mbongo to mpona kosala nini, mais c'est une question de conviction, une question ya motema. Donc nde toza touché, accompagné de Yannick Chamba oyo abi ke Barezi baza na contribuer na vision na yo pour que to aider ba orphelin. Donc motu to kotala biso, oza na besoin oyo aider ba orphelin, kohésite te, benga biso, adresse ya kitoko yango oyo, exemple télévision. Merci, merci, merci. Fondation ya bino yango wana, merci beaucoup. Mbote, oyo eza Brown Cosmetic UK, oyo eza produit ya nzoto elongolaka batache. Soki olingi kozala na teint moko ya bien, ya propre, oyo eza produit na yo ya kosalela. Oyo eza mpona maboko, kolongola batache ya makolo mpe bagenou e bacoude. Oyo eza huile ekendaka na. produit ya nzoto. Donc soki oza interesse okotindela biso message na WhatsApp. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye faut bosabone bosabone na Exemple TV. Sa Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye barezi baza na biso na lelo ah, barezi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.